Beauté, la bande batali ya Canal Congo, Canal Kin, Radio Liberté Kinshasa, tout le monde seront pour la deuxième fois. Tout en abinona, mon bien ami Alelo, pour le Nimbo Nangai, la 4 ya Maso Nabiso, plateau spécial, la Kisamarana, CCTV, Canal Kin, Pebolandarangona, Radio Liberté Kinshasa. Marie-Pauline Boyo, Lelo Lissousou, pour la deuxième fois, n'est-ce pas, il y a presque moins de 2 semaines. Yves Kitumba Lubada, candidat député national et provincial, le Kungana Mongafula, au 4 MLC, de Bossona Bisso, en tout cas, au français, les comptes à rebours et bandits, tout soit les sous. Bandeko Balandi, la pesi non mbote, la bandite mbalele ki bonanda ki Yves Kitumba, ndenge atalisa ki bino lolenge ni azali ko bunda potazo ebonga na kati ya parlement, kasi mokolo mwalelo to ebete Kitumba ko ese bandit to koluka koyeba lolenge ni bazali kokoba na évoluer na moment ya campagne électorale. Ndeko Yves Kitumba mbote ndeko papa Lukunga boni mbote maman Pauline naza bien un peu pris na makambo campagne électorale mais naza na kimia na état de na santé naza malamu mais bitumba électorale ne tozobundati le 20 décembre pour na gagner olembina note tie na olemba neni ntanke na nazu objectif et komi esika na mote objectif ezato comme na ba urne le 20, Bissoto gagné l'élection, on a tout le siège na parti. Le siège mi balé, hein. Mon qu'on a niveau national na Lukunga, mon qu'on a niveau provincial na Mongafo. Ok, tu vous rappelles que Bani on a Bisso qui est Yves Kitumba Lubada, papa Lukunga comme bazo benye mikolo dans les 5 communes il y a district naé, Lukunga oui 68, Mongafula 68. Papa Lukunga nous sommes à 8 jours, donc au bar en français, les comptes à rebours au petit penda, pilolo nango, compte à rebours et bandit, on dit au temps à penda mikolo na misapi, pour que le 20 décembre, ba électeur na yo ya monga fula, pe à lukunga ba kende repona yo. État d'esprit ezandini passé aussi on est tout monde là on peut témoigner tout monde bilili à travers ba betendo ke belé au tamboli penza pe au lobby au lembi de passé au compter au tambola état d'esprit na yo mugono ezandi avant tout zoa makanisi on a biso to tikali to sala formalité à gotia ba bulletin na urne parce que ma ponomio yo to préparer kango depuis kala puis au monde ndozo tambola pour bato bazo candidater élection et ali liseki ou bien ezali kakawa na Gombe te district ya Lukunga ya li Barumbu Kinshasa Lingwala Gombe Mongafula na Ngalema alors ba commune mibale ya Mongafula ya li monene makasi moi en tant que chef de file tête de liste ya mouvement de libération du Congo na kotiti na ba fin fond ya Lukunga pour na ko creuser comme même la partie siège neti lobby nazalaki na mboka moko ezali entre frontières ya Kinshasa na Congo central. Ozomona donc nakendaki tikuna na localité wana pona bisaki binote na ba localité nyonso 156 localités ya district ya Lukunga to na ba représentation partout. Donc tozo kota tina suka na fin fond pona ko sala campagne ou tozo benga campagne corps à corps na ba base na biso parce que to monaki te campagne na nenga malamu po salama il faut chaleur wanezala entre biso na base yango moni tozo tambola to tikali pratiquement na 4 jours ya kotambola ti dimanche to ko stopper dimanche parce que lundi faut topema pour tout ça la stratégie ya neni to na vote mercredi donc neti lobby nazana kindele to ko na kindele na action ya munene na activité ya munene na meeting populaire lobby na kindele mercredi à partir ya 15h tozana kindele soki tolongwe kindele tokena lemba imbu après tozonga na Tchad tozongi na Matadi Mayo et puis tosali sous base so mike zali côté ya ba arrêt courant et na lelo tosala malweka ndambu sous malweka tikalaki tokota sous ndambu verkis na Bumalibala donc ça veut dire que Moussala et Salami en tant que tête de file il y a liste un mouvement de libération du Congo. Tout ça sûr que dimanche tu remets bah c'est joyeux Sombali. OK, très bien. Voilà ça maman Pauline Mboyo Yves Kitumba tout ça presque étonné pour ne pas dire définitivement étonné. On te sent très énergique. Aux yeux non, ça c'est la vérité. Donc on a déterminé énergie aussi la
Tu éviter. Ya bitumba C'est mboka quoi na le biso. secret? Vous avez préparé qu'il Oui, y 2024 Assemblée nationale. Eza bitumba mboka na biso. Omoni bato ba okanisa musalo to sala ebandi lobby. Te. Ebandi lobby te. Et puis eza sur base ya ba évaluation hein, parce que nyonso le cas malamu te na bambule leki. Ba chèque mususu pe zala ki encaissé sur base ya ba chèque wana to meki ko corriger makambo mususu to se donner to identifier problème parce que élection bakendaka ngulu te. Il faut qu'on identifie l'origine de ce sala. Et tant qu'on identifie le problème, tu es comme on a que bon. Solution, c'est qu'on travaille à la base. Mais tu vas travailler à la base pendant longtemps. Les lots, sur le 20 décembre, tu as tout ça formalité na irne pour tout gagner. Et qui tombe besoin de ma campagne électorale. Constat sur terrain et amis. Na moment besoin solana ba base. Oui, la base na biso eza ba congolais. Pas problème na biso boye bien au malamu. Mais particulièrement problème il y a circonscription na biso. Na ba base batomingi bazali kolobate ba élu ba abandonna kabango. Chose étonnante. Ça c'est le refrain. Oui. C'est le refrain de tous les autres ba abandonna kabango. Deuxièmement, bato ba koluka mosala parce que biso to ali bayi politique. Politicien. Donc aza moto lukaka ba solution durable et pérenne pour la population. Kasi bato bayaka koluka mosala bayaka ngo na échange ya ba cadeau ya ba biloko na biteke cadeau za mabe hein mais bango bayaka na échange ya ba cadeau du coup ba kotisi na population te député ali motosala ka ba œuvre azali le philanthrope ou bien sala ba œuvre sociale tout ça donc eza ngo te député ou molobeli abato ça la mission mibale ndenge na lobaka mission liboso ko légiférer ba loi ko sala mibeko mission mibale eli ko contrôler exécutif ozomona alors biso tozo beta moi c'était na contrôle ya exécutif na suivi parlementaire une kolobate il faut molobeli abato aya koloba makambo ya bato pour que l'état azwa solution nango une kolobani omoni tangu basalaka programme ya gouvernement na répétera ngo baye ko tia par exemple na province ville à Kinshasa ou bien na niveau national bakoya na programme pour ça valider na parlement il faut atala neti ngai en tant que molobeli ya bana lukunga molobeli ya bana ya monga fula ngale makintambo Kinshasa Barumbu Gombe Lingwala il faut natala soki na circonscription na biso ba aligné na kati ya programme wana misala ngoni yali banzela yali ba école ba hôpitaux programme neti tozolinga mingi ba programme ya agriculture biloko wana so ba aligné pe circonscription na biso wana yali mosala ba bâtisseur soki ba aligné te tokosala makasi te ekota sika soki ekoti tolandeli susu po esalema omoni yango nde mosala ya élu ezali kozala philanthrope te eli kozala mutasaka ba action sociale te na répéter lisusu lelo pour que bato batala biso bayoka moto koloba te ngai nakotiela bino mai nakotiela bino courant nakosalela bino point ya 12 mètres 19 mètres wana eza koyeba mosala olingi osala te yo nde fo okenda koloba otia makelele na programme ya gouvernement mai ebima na robinet ya bakongole nyonso minda epela na ndako ya bakongole nyonso kosala biso point ya 12 mètres te ya 14 mètres te mais kenda pour que ba désenclaver ba commune na biso ya kokamwa ndeko japi olekaka na route matade ezoke na ipen moyebi te ke na droite il y a tout un quartier efanda babenga quartier maya zelo efanda na enclavement moko ezanga entrée oyebi ndenge ya kobima te na yalaki kuna lobby ok mais d'après ce exemple mibale toza na babase na Malweka na Sangamamba toza na babase na Kowet na Lutendele mais pona longwa Lutendele na koma na Sangamamba c'est juste quelques mètres soki bakati nzela na kotika bona bimi mais naza obligé na sala détour na yati na pompage pona kende na Kowet
alors soki nauti kuna il faut nazonga sous détour boy pour nazonga nakoma na Sangamamba. Et pourtant à partir ya wana place nazaki na Koweït na ko 400 mbala moko na komi wana. Tout comme à partir ya wana nazaki na Lutendele na ko bimati na Mbeteki na ko na route principale na ko kita. Donc misala ya bato ko kende koloba yango wana en tant que élu, il faut que nous loba yango mais dans komona bato ebele ba bitina te yango tozi ba difficulté par exemple la campagne électorale ba congolais ko tout na te bon yo ko ke ko yabo ya pro ke na libela donc ezo sala biso passe mais tozo sambela te mbalo makambo sala mandenge mosusu suivi parlementaire et salama na ndenge elongo bani yango ndeko za la marque de fabrique na biso koko tambalo na kati hémicycle Yves Kitumba bozo sala ndenge na période pour na ko gérer ba base na bino parce que to bien comme un moment oyo ceux qui kuna ba bengi liputa kaka même base wana bakei kuna ba okabola soso même base bakei maloba nino bozo convaincre ba base na bino pour que bon wana ezali pona bato bazana ba base te o bana posa ko créer ba base lelo na campagne électorale faut baya na ba cadeau baya na liputa pour ba attirer sympathie à bato pesa moment oningi saka population biso to ali na ba base na lobby na bino to ali na 1600 bases préparées pendant 8 ans. Tout ça eza chimère te so botali ba bilili bo mona eza bazo le bater en 20 bambo comme so na tangelo awa ba député ba komarate mais ça na Kinshasa eza pe na circonscription Lukunga. Donc bato ba na ba base te baza na posa sympathie à peuple ba roya ba pesi cadeau balandi soso ba pesi boy mais biso bato to site to mi prépara 8 ans de travail résultat bo mona ezali 8 ans de travail. Donc malembe statistique ezo salama tozo yeba awa toleka ki batu na biso baza autant place toleka ki batu na biso tozo nazo pesa bino secret to bandaka ba base wana na groupe ya ba 30 après na moment moko to komi kokoma na 60 wana bon na mosala to salaki parce que ça groupe a leader et c'est multiplié to comme kozanga ba nombre donc ça veut dire que c'est to comme na base na biso mona et mati ezo mata nde musala to sala pendant autant d'années ti lelo ndenge to comme boy donc pour na biso to keneka na pour 2020 et puis seul les résultats des urnes trancheront sur l'adversité politique. OK, et Papa Lukunga, je rappelle 866 pendant Lukunga 268 pour Namunga Fula et qu'est-ce que ils ont dérangé Banda Lukunga depuis pratiquement 3 ans depuis Banderono Basaki na stature passée dans l'Assemblée nationale et ça route il y a le Tendele. Les gens en parlent à temps et à contre-temps mais il n'y a aucun député qui est devant comme il se doit à défendre. Il semblerait, j'ai dit mon conditionné que non, mbonge bima mais retourner salamate au monde qui Bandekona. Est-ce que pour la prochaine législature parce que c'est une route vitale au Tendele wana. Priorité pour Nabiso Ndeko Jampi. Et ça priorité. Makambozo lo bato kutina na Lutendele. Tokutena na ona Kanluka. Na quartier Congo. Nzela wana basalekte. Tokutena na lelo na route de la caravane au Stanley à Lekaki. Tokutena na et ça priorité to lobi na batote le 20 décembre Torokende. To saliba urne parlement ko na mars parmi ba priorité na biso eza makambo liboso to koloba to bandolo bango na niveau à ville parce que ça banzela mususu ezo dépendre na ville et banzela mususu ezo dépendre na niveau national to ko identifier ngo to sto identifier ngo to ko banda koloba yango dès que session bandi et puis to ko sala suivi na ngo. Yves Kitumba, on est à 8 jours, toi le 8 et le 12 le 22 et net aussi au sali préparation examen il y en a comme après ça a distinction de grande distinction génération de bâtisseurs ou après c'est bango ndeni sur le terrain c'est yon d'initiateur en amont. Oui, génération de bâtisseurs eko comme munene ko le kanenge ezali parce que makanisi otoza nango ya kotonga mboka na biso na moni moto moko te à côté le mela makanisi ya kotonga mboka d'abord mokonzi ya mboka yemoko azana idée ya kotonga mboka chef du parti Nabiso, Jean-Pierre Bemba. Ce que tangi na programme na ya gouvernance, makambo ya lobarakuna na kati zaka kotonga mboka, développement ya mboka oyo. Pour développer, il faut totonga yango, to kotonga yango à tous les niveaux et biso ba bâtisseur, mosala na biso
place nyonso ko se retrouver otonga mboka parce que kotonga moke wana nde ko sangana nde mboka na biso ko décoller bitumba na biso yango wana et na monite que discours wana ya kotonga mboka moto nini ya ko boya penza totonga mboka na biso na état o toza lelo na ndenge to limito ko malobi na moni moto ya boya yango te donc génération de bâtisseurs et comme munene sous koleka eza lokola courant philosophie moko boye to tozo ko kende ko encadrer na ngope ba jeune ba kotisa na moto na bango te place esika nyonso ba kotia yo na degré ya responsabilité ko yala nango il faut kotia na makanisi na yo te il faut na tonga mboka il faut na sala mosala pona intérêt ya mboka na biso na intérêt ya peuple na biso yango en gros philosophie na biso tozo kene nango à l'instar à mokonzi mboka Félix Antoine Tshisekedi à l'instar ya Jean-Pierre Bemba Gombo. Boza na Union Sacrée, Oza 4 MLC, Mbozana Bino, Asas, Babenga, là, mouillé maillot comme il n'est pas permis. Les gens sont étonnés, véhémence dans la campagne au point numéro 20. Ils ont inspiré, yo? Oui, bien sûr. Mboka na biso eza face ya bitumba. Eza face ya combat ya hégémonie mondiale. Bato batiaki mokonzi na biso na boloko mbula zomi. Bango wana bazo créer bitumba na est ya pays ça fait mbula zomi na mibale. Bango wana pe lisusu bazo soutenir ba candidat mosusu po bazwa influence na mboka na biso. C'est un combat congolais oya makila, il faut telema na combat wana. Mabe na biso entre biso toyebi yango. Tokoswana na biso mais sima. Makambo kosala peza ebele toyebi yango. Mais yango sima face na ennemi. Bato nyonso bazaka liboke moko. Mokonzi na biso alobaka yango, alobi yango pe partout zokende. Bozotambola na masuwa, bien na mboka, nyama mabe akoti. Boko continuer koswana ou bien boko fande esika moko bobengana na nyama mabe wana. Yango bitumba toza nango. Soki to telemi, tozokota quartier par quartier. Ndenge moko Jean-Pierre Bemba azotambola na ba province nyonso. Biso pe tozosala yango quartier par quartier, avenue par avenue, tina bandako, tina ba chambre à coucher. Koloba ba Congolais tete kotika mboka na biso na mboka ba payaki. Ketoko gagner bitumba wana nazolo bango en tant que chef de filialiste ya mouvement de libération du Congo na Lukunga. To tamboli Lukunga mobimba tozo ko creuser au plus profond ya Lukunga. Pona ko loba ba Congolais tete kotika mboka na biso na maboka ba payaki. Donc le 20 toko voter ndeko na biso Félix Antoine Tshisekedi numéro 20. Ça c'est clair. Yves Kitumba bo bandeko bakolanda yo Yves Kitumba lobi le 20 décembre ezali bamataba kita Yves Kitumba za na kata mafelo. Degré ou de force. Qu'il pleuve ou qu'il neige, ou qu'il ne vente. Tokote lema le 20 décembre. Na urne tokopona Félix Antoine Tshisekedi numéro 20. Lelo Jean-Pierre Bemba. Si kopona Félix Antoine Tshisekedi numéro 20 na Lukunga tokopona numéro 866. Ce qui est aussi ici à mon amour, on va faire numéro 268. On va faire exploser les urnes. Voilà maloba Yves Kitumba. Yves Kitumba, tozo ngamba muke na makambo yo tiko ka mikolo leki. Lelo Jean-Pierre Bemba comme sujet critique na ngambo ya adversaire. Pour nsama na makambo ya lukai koeba ya motuna tuna ki ya kolka koeba. Ils ont la critique stérile maman Pauline. Jean-Pierre ce qui Moïse Katumbi a koeba koeba sa version na Congolais. Ils ont critique moko stérile. Jean-Pierre Bemba a critiqué Motote. Jean-Pierre Bemba a tourné motuna. Unga na yo tofandia. Tango moto wana na Zambia lobaki. Jean-Pierre Bemba mutatinda kia kendo loba. Tango bato ba vérifier na ba site internet ba voyage nyonso salama ki na États-Unis na passeport wana na nationalité wana. Jean-Pierre Bemba mutasala ki yango. To tuni kaka motuna, atuni motuna baloba na biso vérité soki eza solo ou bien eza lokuta. Alors bato ba na ki ba réaction ya ba candidat mosusu koloba te asalaki bitumba mais yelenga zoloba lelo za pona bitumba oh Jean-Pierre Bemba salaki soki Jean-Pierre Bemba sala bitumba wana te mapono ya liboso lenga sala mawa te lenga sala na exil lenga zaki na exil lelo zo tungisa bino te bana zobozomona te papa na bino azatu ba tungisa biso te koloba mana mino ka bato ekotungisa biso te. Jean-Pierre Bemba c'est un grand leader politique de ce pays. Azala kite na mboka oyo mbula zomi bomonaki ndenge politique etambolaki ya tango pe azongi bozomona ndenge politique ezotambola. C'est pas n'importe qui.
C'est pas n'importe qui, franchement. Na bilenge babotami na bambula 2000 awa na baonyo sonomona na ba réseaux sociaux ba bi historique ya mboka na biso peut-être mal monté. C'est pas n'importe qui. À ça la politique pour l'intérêt na personnalité na lobarango yemo pa uti ko lobango lisusu. Vous pensez que moto atiki vi na Gombe atiki vi yo ya laki nango ko ba risque ya okota na zamba ko sa bitumba. Vous pensez que c'est de la blague? Même na ba politiciens so ba loba sia saliango. Nani sia saliango? Yi asia sala o nyonso politicien ko ki ko sala na mboka na biso asa sala pour l'intérêt ya peuple na biso. Même sia sala ko sala sacrifice ndengwana. Otiki maman, otiki bana, otiki tout ce que tu avais dans l'entreprise, ok, qu'on soit risqué, il y a vie, même il y a loi pour la démocratie, développement, reconstruction en Bokao. Pour moi, qui n'a 1+4, si tu commences qui n'a ma ponomie, parce que à Télémaki, à s'imposer, tu comme une bitumba. Bato bayolo balelo qui a sala qui bitumba. Ce qui bitumba on a té mais le bango bazan la constitution té. Constitution to zanango. Et ali fruit ya bitumba wana élection liboso to sala et ali fruit ya bitumba wana ceux qui yango tembe bazan exil ti lelo to ni koloba makambo neti bangote biso to ali batoto kanisa pona développement ya mboka na biso mais ceux qui ba tumeli biso bakokuta biso na nzela na bango bakokuta biso na nzela na bango. On le dit et on le répète, notre pays ne sera jamais et alors jamais dirigé par un étranger. Dixit Jean-Pierre Bemba Gombo. Yves Kitumba tozonga na Oetalio en tant que candidat et na Lukunga et na Monga Fula. Oza Lukunga un grand district balobango pour de la mort mais lobby et ça pour le normal rolekanayo. Les gens disent que là-bas les gros poissons, les buffles, les lions et tout ce qui a des très difficiles dans la Lukunga. Toute la commune de Lingwala de Yves Kitumba toujours inondée. Moindre pluie lingwala sous les eaux. Idée n'est pas pour passer quand même beaucoup de législatures mais sous les eaux pénaté. Ezaka lingwalate. Toujours un cas un peu Ezaka lingwalate. Eza presque la district Mobimba. Problème na biso ndenge na zoloba nayo, il faut qu'on identifie akalikambo problème. Bo identifier problème et puis bo apporter ba solution. La solution faisala durable et pérenne. Na Kinshasa et à la Banzela mosusu ezo dépendre na gouvernement central. Ils appellent la Banzela mosusu ezo dépendre na gouvernement provincial. Qu'on identifie yango et puis qu'on pose problème là où il faut poser les problèmes. Yango monipe parmi ma motivation ko linga kozala pe député provincial, yango ezali pour que to identifier ma problème au wana. Ma cambonette c'est assainissement parce que vu les eaux la inondé pour un problème et assainissement et ali na compétence il y a ville il y a Kinshasa en termes d'exécution nango mais en termes de politique générale ils ont un niveau de gouvernement central ça veut dire qu'on implémenter politique et mise en œuvre na exécution nango et ça là à niveau à province et la province ben élu bazali la province. Il faut que le gouvernement provincial kokotisa ba programme d'assainissement na kati kolukami solo parce que assainissement égale moyen. Il faut avoir de gros moyens. Na mégapole logo la ville à Kinshasa, faut que ça na ba moyens, koluka ba partenariat public privé, o ba ko sala ba msusu ba sali ramassage, ba msusu ba sali évacuation, msusu ba sali compostage, msusu ba ko sala transformation, o ba benga recyclage, ceux qui ba recycler et puis ville les eaux salama. Mais ça demande de gros moyens. Et là, comment on a une lobana lelo ndeko japi. Bato belé tam sou baye baté bakanisi assainissement et ali et là comment ko eza opportunité d'affaires. Ce que tali na niveau international, tonne moko ya déchets et ali 44 €. Tonne moko ya déchets. Wana pona ba usine ça la transformation en papier, ça la transformation en plastique, ba objet métallique, ba biodégradable, ba non biodégradable. Il y a 44 €. Il faut tout signer un partenariat. Villa signé na ba société privée wana bao balingo sala kaka plastique, bao balingo sala kaka ba déchets non biodégradables, mais sous balinga déchets organiques ou bazana ont besoin pour produire par exemple le crédit carbone bio électricité. On se comprend. Ko signer un partenariat wana. Et puis ko tia ba site, il y a évacuation. Ba site, il y a entreposage.
na est na ouest où ils ont ça là qui a autoroutier organique, a autoroutier biodégradable, a autoroutier non biodégradable. La société wana siko bazoya ko s'approvisionner comme matière première. Mais dans l'autre temps, il faut que le côté en haut, la ville, ça demande de gros moyens. Donc il y a des sociétés uniquement c'est là le grand débat, l'évacuation. Oui. On cure qu'à niveau, saleté, moindre pluie, ça retourne. Parce que programme est athée. La ville, programme est athée. Il faut programmer quand on a ville, il faut un site, il y a entreposage et monana, il faut une société à évacuation et là, une société à triage et là, une société à compostage, une société à transformation. Au moins matière wana, il y a un autre lobby qui est biso bâtisseur. Il faut to kota na bokonzi pour na kotia boanya na mosala ya mboka na biso. Tozo bunda pona yango. Et donc biso toko bunda tina suka pour que ba solution zoma. Ok, donc il faut tout vraiment pour limbo azu na maloba et oyebi réforme chita ezali mingi mikolo yo et quand même créer de ba kinoa. Azu ne parlement pour sanzala nae pour azu mutuka pour. C'est quoi la motivation à Yves Kitumba? Parce que balobi mutazangi musala, azangi mutuka, azangi moi aisance matérielle, il faut qu'il y ait un parlement. C'est le cas de Yves Kitumba. Dans le bas qui a mbaleleki, biso toyali ba politique. Na kati ya ADN na biso. Toyali ba politique o tolingi développement ya mboka na biso. Tout ça musala ote pour na kozwa fonction politique. En termes ya koala modestement que motomoko assis nali assis. Naza na parcours professionnel na sali awa naza responsable na société moko ya munene na mboka na biso o na sali carrière na ngai mobimba. Carrière politique na embrassé parce que na lingi bolingo naza na bolingo mboka na ngai. Mais kolobate ko ça la politique il peut na misolo, ça veut dire que au comprendre dans les logoti. Ce que motelinga comme na misolo, il faut que ça la commerce, que ça la va faire, que comme banquier. Ce que lingo ça la politique, ça veut dire que ça la pour na bato mosus. Mais ce que lingo comme na misolo, ça peut m'abêter, mais il faut que nous ça la commerce. Yves Kitumba na période de la campagne électorale, olobi mikolo boza ko tambola, boza ko solo la accord na la base na bino kasna Italie conditions de vie sociale la population précisément la lukunga lecture ni sali OK le loso qui évasue bonga na parlement akoki ko bundela ngo ya makasi bitumba ya biso ba congolais ezami balé paix et paix kimia na vie sociale na biso mboko eza dévasté pendant 20 ans na bitumba bebi ni soloni ekinda na bitumba wana. Nous sommes un programme d'agriculture et un programme de l'école, banzela. Ce qui est un budget lelo, bomoni mbongo batie kaka pour la défense. Tout ça na makambo ebele. Problème na biso ba congolais ezali identique partout. Et biso ba bâtisseur toujours linga to luka solution na likambo wana. Bitumba yo ba bonception na est tokosilisa yango ekosila malgré ekoti ba cocktail compliqué ekoti ba complicité belé mais tout ça obligé à kosilisa yango parce que misolo ekendaka na bitumba tokokoti yango na makambo ya agriculture tokokoti yango na makambo kotonga banzela tokokoti yango na makambo ya kotonga bopito donc nécessairement et pourquoi nazoloba même na bande ko bota la bisote tokotelema yango tokotika mboka na biso na mboka wa payate tokotelema pour que bitumba na esila na est pour na ko soulager ba solution durable pour la population na biso. Yves Kitumba, nous sommes le 12 décembre à 8 jours, une semaine tout le bandengwana, nous avons un jour à mercredi, tout à 7 jours, une semaine pratiquement. Oza kenda na lokunga pe na monga fula nini et salami ya bien ni na salamité il faut vraiment carburer pour qu'on ait un point d'orgue. Bon, eza préparation électorale. Na koki ko sala auto-évaluation parce que na koyeba komi critiquer malamu te. Mais détermination na biso et ali intact.
et puis nous on toujours chauffer ba base na biso nyonso pona koloba qu'il faut que telema mokolo le 20 mboule BTB tate au la fièvre té il faut se mettre debout pour qu'il ne ko sauver mboka na biso et puis ko kende ko kotisa makambo sika pona ko changer paradigme ya makambo nyonso na tangeli bino awa donc biso to ko telema mais en tant que Batou to ko sala évaluation après élection après résultat pour tous à la certain que mon salaire tout ça qui est atteindre autant de pourcentage, bah faiblesse c'est sikanini, bah foi forêt sikanini pour que mbalasima tout ça là encore mieux. Mais ce qui est sûr, to que le 20 peut te gagner. De toutes les communes aux combien Nyoso. Nyoso. Banana Barumbu Kinshasa lingwa Gombe. Monga fula ngalima. Naza kut na phase ya monga fula na sisite lobby na Kindele, na kokende na Tchad, na kokende na Lemba Imbu, na kozonga na Matadi Kibala. Et puis, na ko sala base na mike tozo ki mo empêchement na se tikala ki na ba kitambo na ba barumbu muke ka to chauffer noki pour que le 20 tokende gagner l'élection. Qui tombe jusque là adversaire nyazo bank sona lukunga. Yazana ete. Ba onde ba ngai. Na ba le nomba le leki. Il y a des ministres dans le Congo, il y a des ADG candidats, il y a des mandataires importants candidats. Ministre qui mandataire et élu. Moto apona rabato ezali peuple. Moto azala ba base nae. Élu kolobzalo ministre de qu'est-ce que nous en foutre. Biso to la base pouvoir ya solo et fandi na base. Na bateau ba pesa rabiso kende kolobela ngai bakoki nommé ministre na volonté à président de la République ou la volonté à premier ministre volonté à chef du parti donc jusque là tout le monde appelle ningisa élection et ali volonté à peuple au azara biso ko banki ça na lukunga oh omoni siko soko tamboli ba adversaire mingi ba komi ko kata ba affiche na biso ndazo encourager ba bakata so bakati to tie mususu ba tie to kati to tie mususu Ils ont banga to binonde bozo bazo ko banga na ko gagner bango le 20 décembre bozongao na ko yebisa bino to kuta na bino d'ici le 15 janvier donc gagner bango ba pour la mabe ba pour la pena et puis na déterminer le fait que ba salango ko kata ba biloko na nga tout nezo encourager na susu na makisa susu makasi ba pour la mabe derrière Yves Kitumba ba pour la mabe peuple Yves Kitumba, Bitumezali au niveau de Bino député, puis au niveau de la présidentielle. Bino Sima numéro 20. A gagné l'élection le 20. Oui, a gagné le bien, mais nous sommes un adversaire. Nous avons un mois pignon sur Rero Nigise. Azate. Même pas moi, ce que tout le monde fait. Mais moi, nous avons tambola. Pas les boulons banga makambu. Même pas moi, ce qui fait. Pas les boulons makambu. Apola. Na bino élection et attaqué. Au fouti batus 300 na réseaux sociaux ba lobela rondo gagnant élection eli peuple na biso territoire par territoire province par province tout ça la statistique une campagne électorale et salama il a cartonné où bib sangai tout le monde clair la télévision na Boma na Matadi na Goma na Lubumbashi wapi pesa il a cartonné ndenge moko na candidat na biso Félix Antoine Tshisekedi ou bien même Jean-Pierre Bemba tambola na ba territoire nyonso bozomona a cartonné wapi parce que nous na ba kasa ya comité na ba ndunda zu échec na Congo central zu échec na Goma zu échec partout zoleka azoleka béchec a pola siko a gagné ndeni dites-moi a gagné ndeni mais botali na Félix Tshisekedi azotambola partout azotambola mais succès azotambola na campagne na une kolobate que soki moi quelques bateaux attendez bon discours ni azana tout le basco clairement discours ni ana en tant que président de la République oh kambayo na ngai ah vous vraiment akambiyo na ngai na discours wana ah vous abiso bazo bendeni discours ni azana wa pa ko ba var ouais tikale discours ni azana o akambela ngad na bino koloba te na ko sala bino et ça le kuta ba proposer na continuité et na force ya malobate et ce que le bandé tout le ba aloba dans un stade ya Mazembe na stade ya place ba beta rabale kuna na ba stade oh
toujours le makamwa sérieux en mboka na biso et mokonzi en mboka obéaka chef de l'état donc on représenter yonanga intellectuel nyonso population couche sur population ndengona je suis désolé Lelo Yves Kitumba a déterminé comme député cause la molobeli ya peuple mais loko bomaka base na ba candidat na bango to ba député na bango ezaka likambotali exercice à redevabilité. Ok, député ça zui akei pour na libela est-ce que même système et qu'on continue topé na Yves Kitumba mbongwani kozala mais génération de bâtisseurs et rekufate non, mais génération de bâtisseurs non, génération de bâtisseurs et kokufate parce que sa philosophie ya kotonga mboka soki toke kaka pona parlement ça veut dire que bo limiter bitumba na biso ya kotonga mboka na kozala parlementaire or bitumba biso tobunda eza kaka kozala parlementaire te eza kotonga mboka na biso ko inculquer na la jeunesse que place nyonso kozala il faut otonga mboka na yo. Je ne vais pas abandonner ce combat là de la reconstruction de notre pays, du développement de notre pays. Bitumba o Jean-Pierre Bemba Bundeli Bamboula le 25 ans à Bitumba wana tokoboka ngokaka boité parce qu'on a besoin d'être élu. Yves Tumba ozana lukunga est-ce que bato bino pe bopesa chance ya kotina ba on parlement bazongela pe bino. En tout cas, nazana besoin de ça la évaluation na bangote. Moto na moto azana ba objectif na ye. Na bisa kibino mbala lekite ba politicien ba sorte mibali. Ba botami ba politicien ko luka ba solution ya ba congolais lokola ba Jean-Pierre Bemba lokola biso tozoko bunda pona ko luka ba solution ya ba congolais. Bato mosusu bazoko luka mosala. Ba PSA fonction à comme élu député, bien comme PDG, comme ministre. Il s'arrête là. Biso bitumba na biso yali que tant que komona te mboka na biso et comme kozo moi mwinda moké à développement, ah là on est à l'aise. Na kotika komana te, na kotika monte. Donc, Yves Kitumba, question de Mikoloza au défrayé chronique, et la question, il y a commission électorale indépendante, CENI, Batbaza Kolobango, en sens divers, et CENI serait en difficulté pour le 20, c'est comme si matériel est commenté, et bien Batbaye politique. Et donc, c'est bien que non, basta la mois, rallonge, moi, à une semaine, un mois. Mais, mon tour et bongi mingi kotuna ngona CENI, la batwa CENI. Mais biso otoyebi balobi élection ça le 20 décembre. Ngao na yebi o Seigneur a communiqué na moni pe ba oti kozwa ba contact pour na ba avion ya komema ba matériel partout et puis ba matériel ya souka est commis déjà. Ngao na yebi to kende le 20 décembre ko sa élection. To tambola pamba tende ko japi. To kota quartier par quartier avenue par avenue si na banda ko to sala pamba. Tout ça non pas pour rien pour te dire que l'élection est atteinte tout ça non biso to yebi que l'élection est allée le 20 décembre et c'est ni na ndenge ya communiquer qui a le but que tout ça l'élection le 20 décembre et tout se préparer en fonction de ça bato na biso bato ya mboka na biso en fait ba acteur politique mingi surtout ba mesanaka kozwa ka ba fonction ya élu na ba nomination ba on ndemba ba parce que même à la dernière minute bazo kansaka que bo ekozala te to kosala nani to partager pouvoir. Ah non, nous allons tout droit aux élections. Biso prêt, hein? Que ce soit notre candidat président de la République, bon, on a battre campagne. On a évité ceux qui bamboule les qui chef de l'État à battre campagne n'engue ou biso sam. Azo battre sérieusement campagne. Donc azo salon pamba pour que les 20 élections soient ratées. En tout cas, c'est un rêve. Hein, effectivement, Naruyo Kayo, je rappelle, 866 dans le Kunga, DA68 dans Monga Fula. Naruyo Kayo, mais Yves Kitumba, c'est comme si à tes lobby, il fait gagner, parce on est à 8 jours, mais on a vraiment bendé les télémis. Même si le lobby, les 13, ok, nayo. Bouya na bilili, na CCTV na canal qui na bilili. Et puis tous les jours, tu auras le terrain. Si on a 6 émissions, on a quel terrain? Si on a 6 gars d'abino, on a quel terrain? Le bisou, tu as kindé le terrain. Jeudi, terrain. Vendredi, terrain. Samedi, terrain. Dimanche, terrain. On l'a là? Ouais, nous avons organisé.
naza organisé non au comme tu 2 heures de sommeil pour la mboka la biso mais naza organisé batana nga ya repos ezali batana nga ya terrain ezali c'est vrai terrain zonga temps mingi mais naza na batana nga naza organisé Yves Kitumba osali tour ya Lukunga mobimba osolo na ba base na yo est-ce que na bandiko bakolanda yo base na yo ba ebi adresse à Yves Kitumba po ba candidat ba boyi base à boy candidat ya fanda kala monga fula azali candidat na limité soki oye pa na ngai tous les jours okuta batu liboso ndako je dis bien tous les jours naza na pongi donc na lamuki te baza liboso ndako na ngai et puis ngai namona yango mabe te nafandaka na bango toliaka na bango tolalaka na bango chaque jour ils sont chez moi nafandaka na Lukunga nasalaka makambo na ngai nyonso na Lukunga même bureau na ngai ezala na Lukunga wana oyebisi bato ndeko bakolanda bien sûr bureau na ngai mpe ezalaka mosala ezalaka na Lukunga ndako na ngai ezala na Lukunga bana na ngai basala na Lukunga bafamille nyonso bazala na Lukunga naza esika mosusu te Ifituma olobi génération des bâtisseurs j'ai naroli qui a été zara pour la ville de député national Rosala national j'espère vision payer au Kenya philosophie wana mboka monsieur zali na philosophie wana limité na kini te la génération des bâtisseurs est ali partout et koko taper partout parce que eli makanisi ya malamu yo se mona bena makanisi ya kotonga mboka za mabe peut-être discours kaka. Et ouais, et bien, et puis na leadership. Ce qui leadership ezali, leadership éclairé, ezali, en tout cas, vision on a batu ba ko adhérer. Ndenge moko ba grand leader loko la ba Jean-Pierre Bemba Bayali parce que leadership na vision politique na nde salagi te biso to landa ngo et puis to koma ko perpétuer ngo. Na motuna maman Marie-Pauline Mbolo baye ki ozo banga moto monter à Lukunga ozo à l'aise et ça pour de la mortée mais te retourner question autrement est-ce que notre adversaire na yo au moins il ma faiblesse nene mais tout le monde peut passer je sais dans la faiblesse na bon ça tu préfères être cadre bon ben ouais nga naza membre seul la bango évaluation ba ça va évaluer bleu la bango si on a le faiblesse na bango corriger. Dans le bâtiment, ça la makambo na bango kuna to ko kutana irne le 20 pour la mabe je vous jure pour la mabe et que tu assurance oyo to poser en wapi oza assurer à base oza assurer na siège na base des APK donc ça veut dire que rien n'intéressera finalement bilili ceux qui vraiment bolinga botia bilili boza na ba base ezali ndenge nazo mouiller penza mayo tous les jours mino mona te ndenge nazo tambola Lukunga jusqu'au na plus profond coin ya Lukunga mino bozo mona te vraiment moto ndenge la pena bopandi vraiment qu'il faut perdre l'élection et puis c'est ça et puis stratégie électorale na biso soko taliango au sentir qu'il y a une intelligence dans ça veut dire que au tali dans l'équipe à campagne ndenge za composé hein au taliba responsabilité et pesami na moto et puis au taliba animateur nango kobana na sécurité tina directeur à campagne c'est pas des moindres personnes baza bato boanya bato maye donc bazo tia intelligence na campagne ça peut déterminer le rôle là yo bien sûr quand il résultat ça kangai moko na ça équipe monene équipe venant va vendre bazo réfléchir bon tout ça là tout ça na faille photo bongisa attaquer biso tout ça là tout bongisi te tout qui tu avances Digo Fitumba c'est bien dit félicitations pour l'assurance voilà mais avoir les bases c'est une très bonne chose est-ce que les bases sont fidélisées pour comme une chose parfaite ça c'est un combat tokolobango les lotés tokolobango non dans le feedback sur terrain tu sens qu'ils sont fidèles les autres ça mon salaire à 8 ans au-delà du processus électoral. Et mon salaire à 8 ans, tu as un combo, donc il y a partout des représentants. De complicité parfaite. Donc tu as bien. Le 20 décembre, après résultat, nous bon, en tout cas,
to faillir na tel endroit parce que biso to na compilation na biso pe déjà OK to yebi que na Tchad na Rolobate hein to na autant de bureaux de vote to yebi que to ici autant de voix na Mangala to na autant to ici autant na Lemba Yimbu to na autant na Kindele na Bianda na Koet na Lutendele na Pompage na Delvaux na Okapi na Upen na ma campagne de tout na Gombe na Lingwala na Barumbu hein tout ça la moi idée à peu près et que ça la exactement té ndenge et mais tout ça la moi na idée ndenge te récolter ba voir absolument te compiler en tout la différence ligne européenne entre ces je sais que vous allez ndenge moko penzate et que ça na ba différence amitié soit il y a biso za koleka soit il y a bango za koleka mais pour nous l'essentiel est que statistique wana tant tout ça la moins idée à victoire la biso Tumba le 20 décembre za musikate ya lobby kala mingi za lobby kala mingi te yo moko lobby yango na mokuse penza nini bana lukunga baseni kozela et puis Yves Kitumba oyo ezali bitumba ya ngai moko te ya bitumba ya biso nyonso ya bana lukunga mobimba parce que ko désenclaver ba commune ya lukunga eza na avantage na ngai moko te eza na avantage ya biso nyonso kotia ba programme agricole na monga fula na ngalema bien kotia ba industrie ya na avantage na ngai te eza na avantage ya biso nyonso kosala makambo ya la sécurité ezala batonga ba école batonga ba hôpitaux et l'avantage na nga moko te avantage ya biso nyonso donc biso nyonso faut s'impliquer na bitumba oyo bitumba na biso na parlement et ali kokenda koloba yango nazo insister na deux missions parlementaires ko légiférer na ko contrôler exécutif biso tokosala nyonso mbale mais tokobeta kamo a sete mingi na contrôle ya exécutif parce que ba programme esalamaka nango misolo pe etiamaka mais exécution ne posera problème na suivi alors biso tokola la ndenge na biso na dévoiler te hein auto sala mais tokoya na touche na biso quand même biso gandenge balobaka na lingala oui parce que faut na lobango clair biso ya la ba député Nzala te hein to la ba député Nzala te devant ministre devant premier ministre devant gouverneur ou qui que ce soit pour sala mosala batiela ki wana soko sali yango te eh ben okutala na biso Ndro Yves Kitumba papa Lukunga to chité dans 3 minutes lelo Yves Kitumba élu député national et provincial ozomna Lukunga pe mon fula dans quel visage d'ici 2028 imagination na yo ekozala processus ça c'est sûr parce que ça demande également de gros moyens. Et du temps également. Voilà, et du temps. Mais il faut banda quand même. Ok. Tout le monde mokonzi sali programme ya route Nzola na Salami tout ça. Ba route Lutende le Tokolandela, ba route ya quartier Congo, ya ba Kindele na ba Tchad kuna na ba Lemba Yimbu neni ko connecter ba. Le visage va changer. Ben oui, parce que tous ba bâtisseurs. Tous ba bâtisseurs, tant tous ba bâtisseurs et on dit que toujours pour bâtir notre pays. Kolandela pona ko bâtir mboka na biso. Yves Kitumba ya mboko kabwana yo moi programme na bino ezandenge nini? Programme na biso ali lobi to na Kindele na meeting populaire. Lobi to na Kindele na invité bino pe boya lobi na Kindele à partir ya 15h. To na Kindele na meeting populaire. Ce que to longo wana to Kindele Mbaimbu. Ce que to longo Lemba Yimbu to ya na Tchad et puis to sukisi na Matadi Kibala. Et puis tout ça li ba base d'absence Miki eza na ba coin un peu plus profond. Tout ça li ngomba au plus tard dimanche ou lundi to arrêter campagne corps à corps de proximité. To vandisco pona ko arranger ndenge to ko organiser ko kene na biso na ba bureau de vote. Tant to ko organiser ko kene na biso na ba bureau de vote après élection to ko ça la mini centre na biso à compilation, il y a probabilité hein. Il y a victoire nabiso kota la nini approximativement toko comme on a statistique nini par rapport à nyonso to sali et puis to zeli résultat définitif les témoins sont prêts quand résultat ko bimato ko benga bino nyonso to za organiser ndeko japi les témoins sont prêts to za organiser to koloba stratégie na biso te awa na télévision mais to ali organiser bino mo pe boyebi que to za organiser bo sentir pe que to organiser. Bien ici, nous regardons pour la mabe, pour la pena.
Bande ko balandi Canal Congo pe Canal Kin Télévision ba longaka etumba te ce qui na ino bundu te kasi bolandi Yves Kitumba tali cité ba kopola mabe mokolo le 20 décembre 2023 ya solo totoni botondi pamba te bolanda ki mo byanga na biso mokolo malelo elongo na ndeko Jean Pinjodi to sile ki bonko tuna ni tuna na biso pe Yves Kitumba ayanoli na ndenge bino moko bolandi ya solo botondi na bino bonso bobongisa kingonga po akolanda biso botondi na mwana mboka ve ambata pe Freddy Takidi elongo na Laetitia Louvezo bango elongo tozali na bango pote bilili biyebi koma o mabota mabino elongo na Jean Pinjodi totombeli na bino bolandi